bonsoir à nos trop chers fidèles abonnés du Non Diamant TV. Merci pour votre fidélité, merci pour la confiance. Donc, pour vos contenus, toujours coupé Sama et votre humble servante qui je suis. Patience Wenge, moi Sinzambe, la civile femme de la presse congolaise, comme vous pouvez savoir, on passe dans le bac, on va au douleur, entre biso na bango la différence, biso héros propre makasi bango kuna, donc rien à dire, rien à commenter. Merci infiniment à les maillots kappa, les maillots kappa de par cœur, notre par cœur, mon président, mon papa, bien affilé, mayo capable na so simbi papa utana balé mayo capable ba simba yo ba contrôler yo. Merci beaucoup à toi ma sœur chérie. Non Diama, donc maman ya bani belé grâce na yo ndé na vanda na vanda babi ba bonne guérison na yo grande sœur ayo edikara nzambe asali kande tokanaki nzambe penda ke non kande tokolaki kande tokanaki. Un grand merci à mon équipe technique, derrière la caméra, Richard Bendera, l'image, donc Lucia, réalisateur, il y a Patient, mon réalisateur privé. Pourquoi pas à toi, Mimi la japonaise, grande sœur, il y a Patience, il y a Mimi. Mi carton na nga na ozela kande tokala ki na benga décembre tosango ka bon. Un grand merci na ba partenaire ya chaîne oyo, partenaire ya Wenge TV 243 avec le garçon de disque muto azara penata na benge iner Hervé masolo pesi mobulu chombo ya sala ngona ndinga chombo boss na ndinga bakina, donc boss de boss pourquoi pas toi ma copine chérie lelo pena na yena solo olisolo mo apasi pe mawa oyo esalami na membre ya famille na nga na bandenga libanda alisolo mo bote na ye biso mpe wapi na ye nango soki eza pena lisolo esalami yango nana moto tomekaka mpe kosala na ye baanalyse toanalysaka vraiment na ye parce que ye namonaki vraiment komisanga nde nalinga nakoma biso na biso lelo eza que sœur moko na baniveau ba Belgique joli na Belgique azaki na covid na corona abela corona mais ataki ndako na ye en vente biso moto ebi na kotoka nde ezala so teke eloko na ye otango na agence bato agence soki moto ana besoin eloko nde bakopesa ye adresse wana mpo akende kovisite. La sœur jolie azaki na corona ana corona bane mpe mibale bazalaki mpe na covid bazwaki yango deja quand des alaka tinda kuna épée en vente et quand tombé que grande sœur na ngai nde a bengi bato agence et puis bato agence la plus numéro ya ndako wana place la fille azaki na covid grande sœur akenda pe kota ndako te aki bu asomé pe na banque bana pe tellement bayebi grande sœur babite botika e ako la fille ayebaki kaza na corona a permettre que grande sœur amata ti likolo kasi azalaki grande sœur boti basimbi ye mpe basololi etwiki grande sœur azongi ndako 2-3 jours, 1 semaine, 2 semaines nzoto bien te bafièvre biso moto ebika bao babela malade yango bayebi nde ezala parce que nga na oyeba te mpona bela moto ka nde ezala ka nzoto ekomi kopermettre ake hôpital boye covid sere abi te nga na bima te momo ba corona avant kutu covid na ndo obima te na bamoment oyo na se protéger vraiment makasi corona na ozwango wapi banzi ozongazonga bapesi autaki aye obenga na tele joli etalanga boye joli mbala moko bandi koseka sere eyaya ozwi yango nga mpe nazoki okapa mutu te esa nango eloo te eza maladi grande sœur nanga bengi nga binanga patience nde naza boye ngai ana yo boye boyokaka ake nakie kuna pa la fille joli natumbi ye ndako na ye nga moskoto navandaki na bel likambo na collection kabo te funa ye nango na sholof tobeta yango comment mutu biso bakongole towana mitema mabe ya boye tokomi kokabola na eloko lokola covid tokomi okabola yango lokola mapa donc okutani na moninga comme yo ozwaki yango ka olingi mpe moninga azwa zanga mo te na kati ya plateau naza vraiment na moto nabengaka sabe mota oyo tomesana tout le temps kosala na ye bato na liso nozala meme ora na moto nabengaka mon caméraman privé personnel Richard Bendera Panza directement image oyo
On a profité, on a fait ça invité du jour. Bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir. On a bandé connu sur Bazola Nabiso. On a eu beaucoup de patience, oui, on a fait sur un beauté. Merci. On a fait ce que Bamayo, papa, ici là, vous allez, beauté. C'est ça. Vraiment, merci pour ça. J'espère que au lundi, il se lèvera très bien. Tout le monde un peu pour analyser. Sans oublier Louis Titi, moi, depuis France, je te salue. Je te salue. Donc, moi, si vous avez une bande, parce que moi, si vous avez une bande, quand il balai, na poto na ye na ndenga angai. Donc il faut au lundi on a boqué bignon sur tout mes campus comme ça. On va analyser pourquoi dit ça va comme tout ça. Donc comme il faut caboler l'eau que ça m'a like comme il caboler. Pourquoi nous tout le monde là na pima mabé. Non, on a passé un sourire. Là, sur le début, sur le but, pourquoi nous doit avoir un thème mabé. On monte na bi pourquoi biso. Pourquoi biso ba mutumwindu? Pourquoi biso ba mutumwindu? Ba Nigérien, tu vas gagner. Il faut le bailler. Pourquoi Congolais? Pourquoi Congolais à mabé tina niveau. Vous comprenez? Donc Congolais, à ça muté mabé. Akais. Donc yo yebi ke aux en malade. Oyo esilisi batu lelo oyo. Oboya okufa yo moko. Bokekana ba tango babengi babisoke na mutu oyo otala ndako boye yo yebi kozala malade epi tango omoni ke mutu oyo aye wana eza ye donc eloko ekamusi na ye moko la sera bakola na fille amona kini la fille komona jaune sœur makotanga kombo te yo yebi kandi mamoki bakoli na ye oyo eza ke ayebi yaya pa yebi bien donc bakoma lokwa na poto kuna nyonso la Belgique bayebi ke baza yaya na leki mais dans les locaux il y a ça. Ils ont pas si mingi, ils ont ma casse pour les biso congolais. Ceux qui déjà ont pour Libanda, bah comprendre que les congolais va lingana. C'est qu'ils ont vraiment. Et on mouille l'eau mingi na lobake. Ce bat doit loba. Oh, bah on est aux oppositions biso, on gagne aux oppositions. Non, beaucoup c'est la même chose. Congolais abunda bango na ba congolais ozo muluba na ba nani bato bazana kota exception kitambo babundi bakingani na bakingani bayo kana te ingani c'est sanga siko so muluba ayo kana te na batabandundu bango bazaba na nationalité non c'est ça to bomana ka biso na biso ba congolais et ça vraiment eloko moko ya participer mo au na regretter du solo o nde to betango po eza participer mo YouTube ba koma ko interpréter. Et là, pas spécialement. Donc, il y a des gens qui ont une maladie et qui ont une maladie. Pourquoi pas que ça la tasse si numéro pour que nous avons besoin de sur la téléphone ou sur le lit. Attends, on a un message. Donc, il y a des gens qui ont un serre. Aïe, et pas na yo oyo yekena eta oyo za ondimi asimo pe na nzoto. Siko ya grave ezane tango yaya na biso mwasi abengi et puis oyamba oseka seki abi nga pe nazoki onka pa mutu te esila nango oseka obi esila nango ye pa zoki onka pa mutu na omona ke lokwa ya zoki onka pa mutu yo ye pa lingi ke nga lokwa na zongo naza toza na oba pepe le posonga kufi lobi ye pa kufi qu'est-ce qui motema mabe nzambe biso bakongole tosala nini mpo motema mabe oyo ezala lokola eloko moko boye lokola mwa kado moko oyo nzambe opesa biso donc lisolo oyo esalinga mpasi mpe esalinga mawa soki biso bakongole tokontinue kaka boye mboka na biso eza toujours na kao. C'est pour cela que il faut tout changer. Tu peux sa image moko ya malamu biso congolais na libanda. Tu peux sa image ya malamu na libanda mboka na musique. Tu peux si sous image ya mabe na libanda mboka na tema mabe. Ce qui yé aza ser na ye bongo na batu mususu o babande ko ya shi. Eza likambo moko boye vraiment ngai. Et ça n'est pas bien.
esali ngai be te ntango biso toza na posa mentalité ya congolais échange mentalité ya congolais ekoma ndenge ya mutu ezalaka ozo comprendre to ya motema mabe ezomata toujours il fallait mata na pays oyo eza riche non que pays oyo toza très pauvre tobakisi soki motema mabe na kati tovivre ndenge nini donc héritage oyo congolais aza nango ya motema mabe wana nga na kosenga boye basali na nzambe bapaster basango bandeko na biso baprofete banani bato nyonso tu bolobaka boza basali na nzambe bokoki kosala bosangani te bino bapaster boluki esika moko bosengi na chef de l'état bobondela mpona mboka oyo te me mpona mitema ya bacongolais place oyo nzambe atiango soki mawa na ye koki kokita asukola yango mwa moke po oyo asali wana ndeko mwasi oyo asali wana eza crime normalement asa motu fo bakanga ye ntango yo oyebi ke yo oza na maladi mais ozondima bato bakotaka epuis nga nalingaki se ntango amonaki intention par rapport a ndenge akende bapese wana ifale asala bapele wana na baenregistrement yango moni nga naza so moto oyo obetela masolo mo bayebuso banatiki enregistrement so osilisi na ozongiselo yango tu so akendaki vraiment na enregistrement na bureau ya la police tala boyeboyeboye bakanga ye wana eza crime soki moto akufaki tozobeta lisolo oyo mpo lelo sere na biso aza envie nzambe abateli ye babonne guérison na yaya na biso c'est pour ça tozobeta masolo tovandi yo lati lambana obenga mpe na lati varese na ngai ya paris tozosolola yango boye engaki ezala ndenge mosusu soki ezalaki likambo oyo ekweyaki tonga tosala émission mosusu ya kotelema mosusu makambo tonga tobimisa monoko na biso awa engaki ezala propre te ozo comprendre donc basala nzambe mpo basambela mpona mboka te me mpona mitema na biso bacongolais biloko wana oyo ya mabe oyo ezala biso na kati ya motema soki nzambe akoki kokitisa mawa na ye ameka mpe kosukola yango po chaque année tokoma ule ezalaka ke bachangement ya bacaractère ya bato ule echangeaka eyebakisama motema mabe ezwaka place monene si vraiment ekoma mwa boye bake basali mama ke oyo bazwi vraiment motu bapanzi vraiment kotalima ke motema batalika boba dote babite oyo eza congolais talima motema ma ya motu mama ke yindi vraiment ekomi vraiment mwindu mpo nini motema mabele tozomona ngo même awa na Congo motu alingi bazala ndenge moko te ndeko moko boye na profiter un peu ce mot de Sigazali na mitu aza na Canada camarade moko aya benganga non il faut tokende côté moko boye tokende osala eloko moko boye banini abe ça va tokomi toki esala eloko wana par rapport à makambo nga nakende osala kuna na oyo ye asala kuna nga nakomi important ke eza nature eza réalité makambo mokili engeli oloba te ke loko bapesinga mwa importance mo bena oyo nga na osala yo oza so na valeur te non. Après quelques jours, ule aya obenga sungana ke ese loko wana aki abengi mutu mususu ayesi mutu wana no yo fo zala wana oye ayakosala mosala na momona lokwa madame akomolingaka aya azalazala nga kuna omosuspecte bango déjà mbani uda na poto so aya déjà na oyebisa ozozwa degré ya motema mabe nabenga naza kuna audio natindela nabenga na biyaya nga naza wana te so toza 4 ou 5 nga pe na koza pe na 4 wana na parmi bato basala ba émission na ba YouTube bapesa nga apesa numéro de téléphone nga te pourquoi neke soki mutu wana besoin na nga oyebi ndenge okosala effort ya effort oluka ngai obenga oza bandeko na kisasa oza bandeko na Gabon te otinda bango bakacha oluka mutu wana oluka nga mais sikoyo ka yo mutu memenga na mosala wana ka yo mosusu okoteli nga nketu na kamwaki yango te yo kuta ozala nango oyebi nde na fonctionne nga nazala mafu naza sans foutiste donc kambo moko boye kozala ya monene mais nakita yango na prison natrouvaki yango na normal mpo soki azalaki ghanéen to nigérien nde nalingai na kambo lokola aza ndeko na nga congolais ekamwisai ngai te na comprendre ngai non eza nango ndenge na biso bacongolais tobosana facilement na oprofite napesa conseil
na bandeko nyonso surtout oyo basalaka baarte ya bongo oyo ayebi ke na nsima na ye apesi mutu mwa nzela mwa boye après kaka na nzela oyo apesi mutu akomoyoka so motema mpasi eza mabe même si bible elobi loboko soki ya gauche epesi ya droite eyeba te donc c'est ça tomeka mpe kochanger soki biso bakongole tochanger tocomprendre kaka ke moto aza na makasi asala linzaka aza te apa nzambe bamakambo oyo ya mabe ezokomela biso na mboka oyo ezala te ozocomprendre ozomona grave mutu ayebi ke ngai nde na maladi oyo na nango ememi bamillionnaire bata mbongo ebele ngai mpe nakokende nango mais andimi sere na ye epazoya bamosusu mokumba charge oyo aza nango na nsima na oyo aza nango na nsima eza ndenge moko te eza naturellement ngai na oyebisa yaya ke atrouvango normal ezaki mitema mabe ya kongole toza mitema mabe biso bakongole toza mitema mabe tomeka mpe kochange soki tochange tokomo comprendre ke congolais aza ndeko na yo congolais nayebi sio ke même si biso na bamboka libanda ebozala so ye oume te kozwa mosala na Congo dernièrement nautaki kotala baimage moko boye na chaîne moko ya YouTube na otanga nkombo nango te na Congo bandeko na biso bacongolais ya commune ya Bandali na ya commune ya Kalamu babundi a partir ya poto na Angola kutu koloba te na Afrique du Sud yo za na ya propre za Congo donc biso ba congolais oblongo na mboka ya bato boke na mboka moko bino na bino kuna bobunda po peuple wana mona bino banani est-ce que biso to vanda awa si to yoka ke groupe ba Nigérien moko bobunda bango na bango akulu na quelque part non nangina tuna pe na profiter na tuna na Nzambe biso to sala nini biso ba congolais to sala nini po tozala na mitema oyo ya mabe boye donc oyo na kobakisa esuka conscience wengi il faut tozala prudent surtout toyebi déjà ke biso na biso deya tolingana te il faut tozala na mwa bokebi makasi mais nayebi ke avec le temps mesure à mesure congolais azochanger eza mpe na mokonzi na biso ya sika Faci Beton malembe bato bazwaka conscience bayebaka ke congolais aza ndeko na yo soki oboya ozwa mbeli mpo kata liboko na yo boye boya mpe osala yango na nzoto ya ndeko mosusu congolais ekozala bien torespecte bandeko na biso ya bapaya oyo tozosala misala mpona bango bafuta ya biso ba 100 000 francs mais ndeko na yo oyo so okweya omema oyo na mokongo azwa carte électeur na yo aoyeba adresse na yo place ovanda kokende oyo opesi eloko te pourquoi kozala na motema mabe faire ye donc naoloba makambo oyo esalanga mpasi na motema esalanga vraiment mpasi bamali epite libanda conscience wengi benga bato bazala libanda osowana bato ebele kala ezalaka wana motu moko abetelenga lisolo na otanga kombo na ye te soki ozali na France na pe songo te esinga kala ezalaka bamama bakoko na biso ya kala na bamama kala ezalaka so moto ake poto oyoka azwi mobala mondele mwasi lelo ezala su te bonjour comment tu vas tu es quelle nationalité non je suis congolaise ok c'est bon bonne journée oh mais bacomprendre oyo congolais aza biso bacongolais bamindele bacomprendre biso ke tolingana te en plus toza sérieux que c'est pour cela moi bamakambo bongo esalema et comme ipasi boyoka congolaise ake poto azwi mobala mondele ese yo makambo wana na matoi na oyo yoka ekoma so oke fo luka ndeko no boyebani bacaractère kuna kolingani donc eza pasi eza tellement mawa mingi vraiment nzambe asunga biso patience wengi topesa mboka oyo na maboko ya nzambe te mais topesa mitema na biso bacongolais na maboko ya nzambe. Merci beaucoup, Pardon Savé, présent Savé, Sabemota. Toujours un peu d'analyse pour tout ça. Pourquoi Bino n'a Bino la tête d'être tout le monde va mutacaliser qui au départ. Tout le monde va tout le côté on a studio. Madebo,
ekomi nzembo na telefone ya moto oyoka ebeta bongo kiodo bakangaki ye awa na parke baartiste mosusu baye te bozalaka vraiment na bolingo comme tete donc bolingo na bino ezalaka soki artiste akufi boye wana bodefi bakete bavoiture bilamba po boya bolakisa biso eza na bomba non omoni makambo oyo ya biso artiste comédien esi na loba yango makambo oyo fo baluka bapia président ya baartiste comédien azala jeune age oyo papa masumu wana nango aza na temps ntangola lisusu te ve masumu fu mwambanza ye aza héros aza moto avandi manifestation monene boye toye tozwi ve na nyonso asala mpona mboka na biso c'est comédien ya liboso eza base ya likambo na oloba ya motema soki tolongolekaki motema mabe oyo noir oyo ezala biso oyo tokomisango lokola elamba na biso ya olata kongola capable lelo so amoni esika moi baoteka motema moko ya plus ke mabe akosomba mpe abakisi na oyo azala na mpo ani omonaki ntango babengisaki nanu baartiste babilongo ekende kuna na bilongo etikalaki yo moko oza wa capable ese mokonzi ya mboka kobengisa baartiste comédien sanke président fidelo azanga sanke président Christian Pecha azanga sanke mama chako azanga non c'est impossible donc baponanaki oyo esengaki babiki ate tokende botoke mais soki tozwi président ndeti batie motu lokwa président Christian Peti président baartiste et comédien tout omonaki makambo esalema ya bien so bazwi motu lokwa bapesi lokwa ndeti président de beste akoma président baartiste et comédien omona deyaki makambo ekende bien oui nga naomona te ke naomona mbongo te na matériel te naomona façon na solola na bato tokosola na moto okomprendre ke motu oyo awapesa makambo ya bien soki bongo te bapesi ata président Joël Bizarre akufa mpe asona président Joël Bizarre nabosanaki boyebisa ngai bapesi ata nani te ye aza moto na nzambe bapesi place wana te ye bakopesi place wana so apesi balinga te bongo makambo ya nzambe makambo ya nzambe otika yango wapi te lider napesi ombo te joel barezo usta studio ya nouveau marie isapo epa otobala wami ya kiodo ezala ene omoni bakiodo baza bandeko na biso oyo biso toyebi bango na bareputation moko ya malamu baza bato oyo so okutani na kiodo lelo bozala naye nde bozala deja soki omoni na makambo ya kiodo babeta bakara par rapport a bakara eza par rapport a makambo ya groupe na bango barankini wana na bango bawolele baposte wana bakoma baprésident c'est pour ça makambo wana nde ezokende bongo mais so omoni ke babi mokonzi ya mboka na peso ayamba bato so abi lobi to lobi okuna bato wana oyo bazwi batante mpo na olanda ya makambo ya kiodo omona bango baya avant liboso kuya ya bino bato bozala pembeni donc eza mawa mingi vraiment. Merci beaucoup bazosignale nga déjà minute ezokende j'espère que je pense bien masolo oyo tokobeta yango na émission oyo ya président pendant sabe mota tozokendaka ja vers la fin ya émission ya biso liloba oyo ekosalaka ngana tokabwana barapport ya baanalyse tobetiawa et puis moi conseil na ndeko na biso joli oyo azokaba covid-19 na epa bato lokwa moto azokaba moi conseil mpona ngai nakopesa conseil te mais naosenga kaka na nzambe na ndeko mwasi wana joli esika avandi wana moto ya nzambe etumba akufa kaka lelo nde biso tosala émission donc oyo ngai nakosenga na nzambe vraimen yango wana soki oza nzambe oyo mwana mwasi wana loko aza na posa akufa ye moko te akufa na bato ebele nzambe ya mawa mwana nafukama eza te na ngai nafukama nasenga nzambe vraimen soki okoki kotumba ndeko mwasi wana esika azali mpo ntango yo ozwi maladi olingi opartage yango na mokili mobimba obosana ke yo oza na bandeko oza na baleki oza mpe na barelation mosusu oza mpe na patron na wana mosala oyo osalaka afutaka soki ye so azwi maladi wana akofi place oyo osalaka okolika mosala place mosusu donc c'est bon donc oyo nakoloba yango wana so nzambe mo oza ya mawa vraimen ndeko mwasi wana tumba ye moto akufa obe boma ata misu mpo soki moto aza motema mabe makasi boye
ekomi oleka motema mabe ya congolais eza su motema mabe wana ekomi kingoki. Donc c'est ça mot de la fin na ngai kozala napesi mbote na bato nyonso tu balingaka ngai napesi mbote na yo moko Patience Wenge mwasi nzambe ndenge bakini awa nabosani te napesi bistitea mwasi nzambe ndenge babanda kuna mbote ebele petit na nga Richard Bendera na nsima caméra merci vraiment petit na nga félicitation napesi bana nyonso tu ya kaoka mbote puis napesi sere na nga nona badiama mbote na oyo asali merci vraiment Yaya merci et puis napesi baartiste et comédien nyonso tu oyo bayebi ke basala théâtre te mpona basi oyo basala yango lokola misala na bango napesi lisusu mbote na balider nyonso ya miziki oyo batindaka bato te po bakendaka kofinga bato na tv napesi bino mbote napesi lisusu masa na ngai Bekam Eidi Maître mbote napesi lisusu mbote na bina file kolobi mkolo mabengena wana bombi. Merci beaucoup, merci. Obina file alonga contre maître yebi alonga nani alonga élève du maître bina file autour émission ya kuma mulai pomba tobombi wana tosala yango na analyse oyo ekoya. Donc merci beaucoup à toi mon papa Charlie Materazzi, le king l'homme de collège babi Patience engaka ya yo nga nazaka wana mpona koyoka la bonne musique sosala musique a bien mayoka pas de par cœur mayoka pas de par cœur napesi bino mbote po bayo atomokela nga na rep wana oteyobaka biso te na ya bino mwana badorcas na mwana Patience Wenge batania batutu banapesi bino mbote. Donc Mika Bononga merci vraiment. Donc merci Patience Wenge ya nanga badiama mpe bambote ya yo bambote ebele. Merci beaucoup les maillots capables de par cœur, les maillots capables de pinafilo babi, les maillots capables de penasoyen na ba gauche droite dans maillot capable bazana pour contrôler. Merci beaucoup na bayanga babi baya Patience Wenge dans na tanga bay banga na kindamba mon na mon irite lombi yanga privé concert propre ya Patience Wenge non ba diamant depuis Belgique donc babi wana mama ya bani bele mutasaka ke Patience Wenge za libanga. Merci aussi à toi, Richard Bendera. Donc, derrière la caméra, carrément déjà Patience Wenge. Moi, si j'avais la civile forme de la passe, je fais des bisous.